Voilà, bana bakyamvu, bana bambele, chambote kiani penukulu. Mene mutu mambo yana mawi tazole lukamba, mambo mami tazole lukamba, mambo matari hata dietu, territoire dietu de Kalunda, kuna tatuka. Kuna lukamba, mission de bete tukala sala dia mambo maiga, tukala waile mudingala, mambo maiga mugiyaka. Jambo batu bengi kawi yaka bahoyaki okubazeki okubuna bahoyaki batu balau ben bena kuichacha bena ku Kalunda yabayika balobu ka hatadiana dia dia Congo bayika bende ku Angola bayika bende ku Togo bayika bena ku Uganda bayika biutubien baddi kumuka bende akwe kuna America Latin bayika bena kuna Colombia, Peru, Ecuador bayika bende ku Etats-Unis bayika ku Canada bena bana bakalunda betukulu balau to butuka betukulu to panjana balau to butuka betibatu balau to butuka opo ile mene mutu de balau to butuka kia di bupana ya hoya bwana de balau to butuka betibatu to butuka balau hata des fois tusalisanako konsi mutu kuna kende wenda kwandi katu mutu banzang hata ibwau tu hoilenge bilumbu biabi twena dia biaba tatele ma media sociaux biabi buno tubaki di betibatu moye mushende to hoyanga ata kim ke tukala hoyang to kalu tu yambula pete hoyanga tu yambula to hoyang babu tu pete hoyang kima batuka abana tukala hoya ba tu baika ba hoya ku ya ka bana be tu babutu ko peku putu e bana babutu ke leketu angola ke tikwe mo hata mayike oyi yaga baje gyo memfunu tena bawo bana ibwao ifeji hoya mu yaga ikala kote mu yaga ikala kote mu dingala sede ba upe ba wa bana bonsi ya hoya menan tuka ata men mosi antuka ja weki ya ki yaga dingi dingi lalako kamem mikanda bonsi tutama no kanda wa italo bot kanda wao donc kanda mo jombode omu falanse wena antuka mutu zole ka longo ko yaga ka feti longo ko yaga kanda wao kem kanda wao tal kanda tal wena loge tu feti tal tata lo botu sala nste to mbiulo no sala on ya mpelu ya di mpelu so ni ngakanda mpelu beli je vais Rutenberg ndi flama ya wembo nguza kongo kayiba mwene betu batu donc tusala bugima batu bahika batu salilanga mikanda batu bahika batu hoilang betu batu tusala kwa takimu kimoshi nkanda bwa na hata miaka moshi kasonika mbote be mambo mengi betu batu tusasise batu bahika mutiya yenzambi kambote kuve kwa tutelema amene mutu pe nkanda wa bingano pe gale chumbidiu bingana pe tukote mo bingane ba bana ba mama on kanda wa itatalo ho yelusila donc yelusil mo yesiau mo internet mo sende benukulu lo baga itala ke boy sala utala ke batu sala jambo di utu bi eti be ba hoyi utu kya kuwidi range utaho mwana kyambo ange mwana kyake mwana kyambo wana kikimu kyani ifale onkamba mwana mbele yawe mbele yana mwana mbele mukiyamba batela batu mwana mbele poko yawe mbele poka mama mbele poko italukamba akafua kyangu panjo ano fotala penza ifotala donc akafua donc bamnete kuna simisia abuna musende bamjike tete donc bafumu bata atakina yawe dansi dande bela poko vemo mona mutu benza kitoko yawe dansi dande bela nje ke body kala dia kwano kolunde donc dansi wana penza ya bambeli ya bela poko donc bela poko mbeli wa kyamvu wana
Donc avant bakunda il faut danse penza et beta mazako beta danse moko. Donc fierté, ça c'était la fierté. Ezalaki fierté penza ozomona bato moto azokobina na fierté na bambeli wana. Donc mbele po bana bambele. Il faut pas expliquer mpe baninga ba histoire. Nayebi te soki en fait toza na culture moko black te bandeko na ngai. Black na je ne sais pas, il faut tolamuka. Il faut tolamuka. Eloko na kobetela bino nga mpe nayebaki te je naza na dommage ke moye natelema eza te na kokolakisa bino na mikanda. Nakomi na poto je crois que nakendaki na exposition moko ya bantiquaire mama na ngai. Exposition ya bantiquaire nazokomona bamaske yaka bamaske oyo ya biso ya bayaka ayebaki te en principe bayaka toyebani grâce ya bamaske yaka wana mindele bayebi biso grâce na yango soki bozwi na mikanda donc la culture yaka et puis bamaske yaka eza plaque te donc nakendayena na marché ya bantiquaire donc boyoka baprix ya bamaske donc bamaske ya yaka wana eza cher. Donc, bazobundela yango bikekwa bayaka, il y avait les Chokwe, les Pemba, les Luba. Nasoma mikanda na bandaki kotanga, il faut na banda kotanga, na tanga na banda kotanga. Boketi bafang na bagabon, donc, mais non, ce sont des œuvres dans la culture na biso, o biso moko tozoyeba valeur nango te. Toyebaka valeur ya biloko te biso moko. Donc, soki bozi kisi menkan, soki donc masque wana o bato babinelaka masque yaka wana moto alati bazobe à l'époque mpe danse ezalaki danse ya bamasque wana mais danse ya bamasque wana ezalaki te na biso na makasi koleka puisque bazalaki kobina je crois si je me rappelle nazalaki mwana moke me biso tozalaki kobanga soki omoni balati donc yo moko ozomona opakati mbango ozobanga neti ozomona neti ndoki moko boye non. Et puis tout ça se renvoie kindoki non eza culture na biso mundele ayaki koyiba yango nazoyebisa bino bajésuite nyonso basango wana bazalaki wana nyonso soki aye vacances awa na poto bazali komema bamaske wana soki aye bazali kongina omona ateki yango awa c'est ça ce qu'il faisait biso tozali koyeba yango te bazalaki donc pelo wisi donc wele kukwata donc banghene maki mikoko ya mona lombele everyday donc oyo masque man banghene ale nati mikuputusa teka biso toyebaki biloko wana te surtout danse ya bamasque wana mais danse ya bamasque wana ezalaki kitoko ndenga culture na biso yango mpo nakobandela lokola nazalaki mposi baterme eza ebele donc nakobandela makambo ya culture na biso vraiment toza na culture moko ya monene culture yaka apa bamaske te makambo eza ebele bamiziki na bamondo bisanji donc il faut voir kitoko ya ndenge wana yango bomoni association na biso tosala kombo nango Afrique Charité na culture donc Afrique Charité na culture donc culture wana totiaki yango mpo tobundela makambo ya culture na biso mpo ezokende kokufa yango bomoni mundele ya kosepela moto mpenza musicien atelemi azobetaka mwa kitsanzi na ye bamwa bambunda wi bambunda ezalaki na kasongolundo soki moto eza lokuta soki moto azobeta bambunda bino bomoni ya villageois moko boye non mais ici partout na monde entier donc les sénégalais bato babetaka bambunda bapesaka bacour ya bambunda cour moko ya bambunda pa heure eza 50 €. Baza ebele bato bapesaka bambunda mindele balingi bayekola bambunda mais baza ebele et puis baconcert ya basénégalais bamalien tout ça mais baza na baconcert bazokende na baamérique latine baétats-unis bafrance bazotambola europe mobimba kaka kobeta bambunda baza bamusicien baza bavillageois te puisque bazobeta donc bazokobeta instrument ya musique soki otali à l'époque biso oyoki ndum ntombo azalaki kobeta mbunda wana na kasongolunda mpenza kitoko ya ndenge me mikanda wana eza kobina ndenge na bambunda mpenza mais ça eza culture moko mpenza tellement négligé yango il faut tobatela tozongela yango tobatela yango yango bomoni tobandi kosoutenir bamusicien na biso par exemple groupe na folklorique nani tiala soki tiala za kwango groupe wana donc tolingi tosimba bango mpo bakende liboso mpo liboso bazoyemba na monoko nini bazoyemba na kiyaka bazoyemba na kiyaka kiyaka eza nini langue na biso donc seke bazotombola kiyaka wana soki miziki eza na kiyaka moto asombi miziki
ya koyoka ka langue ya malgré mutu azo comprendre ndako tuna o langue nini okiyaka déjà baza ambassadeur na ambassadrice na biso bato wana bango nyonso donc yango il faut tosimba musique na biso wana yango bomoni biso tozosala effort donc tosaleli bango ba Facebook puisque bayebi makambo wana te il faut groupe ezala na livre de presse groupe ezala na chargé à presse et puis groupe ezala na donc na organisation ya bien makambo nyonso il faut ezala bango bayebi na bango yango te il faut kotia bango na nzela donc il faut bato oyo bayebi makambo il faut totia mayele na biso au service des autres yango makambo il faut tosalaka au lieu totalaka ndenge wana mpo soki bango bazo koreusir ke bazo komema culture na biso bandeko na ngai nani ayebaki bapetit chanteur à l'époque bapetit chanteur ya ndenge makambo soki bobeta na bagoogle wana bobeta na bayoutube okomona bango biloko na bango batiete na bango eza ti lelo bayaki na poto batamboli bayeba ndenge bapetit chanteur akenge en fait c'est ça la culture bango bazala komema na libanda bandeko na biso oyo bayaka bazo kobeta musique wana soki bake libanda bazwi kamwa contrat moko bake kobeta na festival wana me bando yemba na kiyaka eza langue mundela kotuna me bazoyemba na langue nini oyo bazoyemba na kiyaka yango eza langue nini eza wana oyo kiyaka eza na koteka songolunda na Congo voilà ça déjà c'est quelque chose donc eza eloko moko ya bien na niveau wana soki bokanisi kaka na niveau ya culture ya ndenge wana donc il faut tosimba makambo ya culture eza ebele culture na biso surtout oyo basalaka ba œuvre d'art bacontinue kosalelaka biso bamasque wana bacontinue donc kosala ba œuvre d'art yaka puisque eza eloko moko ya bien ya bien même bambunda babiloko nyonso tokoaborde basujet wana biso tokolakisaka nzela puisque toza bato ya domaine mpe ya miziki awa na poto bafestival eza ebele tomoni mpe bagroupe mosusu elongo ya afrique eya kobeta awa ya biso eyaka nango te il faut kosalela bango lobbying lisusu donc kotinda livre de presse na bango na baadresse ebele na bavideo ya mike voilà groupe moko boye ya bayaka ebetaka boye otindeli bango bacd wana bayoki yango bayoka cd bango nde bakoexige soki eza bien ou pas chance kokozala babengisi bango bavoyage babillet esombami bango wana babimi la musique traditionnelle vraiment bamindele balingaka yango bokanisa teke bakofi bato baya kobinisa bato awa na poto eza lokuta oyo bayebisaka bino soki bomoni babersi bato bazoboma na bacongolais tout ça mais quoi qu'est-ce que vous avez là vous avez que des noirs eza lokuta donc eza musique on a été dans tout ça nazalaki na niveau ya musique donc nazalaki na maison de disque awa na Allemagne nayebi yango soki botali mpenza na baconcert nyonso bomonaka soki Olympia tout ça mais regardez la foule qui sont là banani baza wana banoir kaka na banoir alors bokende otala baconcert ya esundu botala baconcert ya bato babetaka bambunda bavest africain botala baconcert ya bazimbabwe basud africain plein mindele na mindele plein à craquer c'est là où les autres ont réussi bamema culture na bango au-delà ya biso eza kaka bacongolais ezebimaka te nayebi te il y a des fois quand je vois que bato bazoboma likolo ya musique ya Congo je me dis mais non nous sommes en retard toza na retard soki botali lukwa kanza moto lokola lukwa kanza il va participer na bafestival ebele bamindele basecondaire tout ça ake ok soki tozwi isundu nani ayebisaki isundu ayebanaki ndenge nini isundu ayebanaki grâce à Peter Gabriel anglais moko boye ye moto na donc azalaki na maison na ye Real World donc maison na ye na label na ye ezwaki donc isundu sikoyo nde papa wemba mpe azwaki mpe occasion wana isundu abeti ake bapuse ayebani papa wemba mpe akotaki wana Peter Gabriel eza wana na bayoutube na concert ainvita ye na bastino bango nyonso baza wana viva la musique ezalaka wana. Mais après, qu'est-ce que le cas que Papa Wemba, il a continué na lire na ye, tout ça, na bareta, ba concert, tout ça. Beaucoup de choses où je na ligne na ngolobate. Mais Isundu, il a progressé autrement. Hein? Oba bengi world music donc ça musique moko simple ata kaka namona ki dernièrement bato kengo babeta musique bata guitare mike wana donc oba sala ki soki nzembo pona fayulu j'ai vu toi ba garçon baza ko beta tout ça. Mais non, ils aiment ça. Botala bandicapé, staff benda bilili. Nani yango bato bandicapé basalaki batourne na bango na poto. Mais ezalaki terrible.
ezalaki plein bamindele bazotondisa basale sans blague. J'étais là, il y a des instruments, bamindele bayebaki te, donc staff azalaki nango bagitare oyo bafender ya bagitare wana ezalaki fabriqué au Congo, donc bagitare na biso traditionnel bamindele bakamwe bazotala bango balobi waouh, mais c'est bon, c'est ça notre culture. Et puis boyebaka ke ndenge tolobaka mutu oyo azangi culture eza lokola zèbre, nyama oyo babengi zèbre azangi baline oyo ya noir, donc ekozala kaka pembe. Culture eza très important. Il faut tosimba culture na biso tolamuka puisque biloko mosusu ezobunga nango ekozala lisusu te na niveau wana. Yango nalobaki il faut tosimba bagroupe na biso eza kaka kasi yango te oyo bino boyebi, ya plein de ya Manwana, Pierre Manwana, ya Albert, ya Rocky Mombo, ya plein de bamusicien oyo basollicitaki biso mpona makambo ya miziki mpo toguide bango. Bien sûr toguide bango puisque toyebi makambo ya production, toyebi ndenge nini faut kosala marketing ya bagroupe tout ça, basala banani bademande ya bafestival makambo ebele toaide bango na niveau wana bazala organise, batia bamusicien na miziki. Musique eza sans frontière, eza kaka te moto ozoyemba na kiyaka mpo il faut ayeba kiyaka, non bamindele babinaka na bango, ça dépend ndenge barythme bino bozobeta quoi, ezala musique moderne te puisque musique na biso traditionnelle ezokobunga mpenza, mais alors que eza na valeur makasi musique na biso traditionnelle, eza bakeyboard te, surtout les keyboard te, les gens détestent makambo bamindele balingaka bakeyboard te, kotia bamélodie na kati pam bozobeta yango wana te. Donc na niveau ya culture mpona sisa na clôturer dossier wana ya culture, donc na niveau wana tokomeka kosunga bandeko na biso, donc bino mpe bosunga bango tozalaka elongo dans le sens ke botala na soki lokola bakomi na tiala za kwangu, soki lokola bakomi na Facebook bino bafan na bango, nga mpe naza fan na bango, nalobi bino kaka te, nga mpe naza fan na bango puisi na babetaki na ouverture ya donc ya nani inauguration ya Afrique Charité, biso tobimisaki association na biso na Kisasa, yango nga nayebaki bango natiela bino bavideo na bango na Facebook. Donc bosangani kaka soki tolobi par exemple na Facebook na bango bozali baza na 5000 amis, eke tolobi ke chaque moto atia $1 mpona bango tosombela bango bainstrument ya occasion eza awa ebele ya moins cher kutu, chaque moto 5 personnes bafani na biso nyonso bana bayaka mpo musique tolobi ke musique oyo eza ya bana bayaka, ezosimba bayaka, ezopesa lokumu na bayaka, ezomema langue ya bayaka liboso, alors tokotambola biso nyonso $1 tokosombela bango baéquipement ya bien, makambo nyonso ya bien ekozala puisque bazobeta na bacondition moko ndenge boyebi na made in Congo, donc eza ndenge wana, donc on peut les aider na niveau wana na niveau ya culture. Yango tozokosenga mobilisation ya biso nyonso, yango nakoloba boye ndenge noko na ngai oyo mpe bino botangaka mingi Kabutusa oyo aza na Suisse, akomaka mingi na Facebook, bato ebele mpe balandaka ye oyo akomaka ye alobaki boye biso toza ebele ndenge mpe nauti oloba na ebandeli soki nayoki tobotama ebele, wi tobotama ebele banaka songolo toza ebele me tosalisanaka te, tosalaka eloko moko te, ye alobaki boye soki mwana nyonso ya kasongolunda, mwana moko ya kasongolunda azokomemaka mwa verre moko ya moke ya mai mpo totondisa fille, estce ekotonda te, ekotonda. Bomoni alobi mpe lisusu bafourmi, omoni basalaka batermite wana bamemaka chaque moto azomema ndamu eloka mike moli te, termite wana eke matie ke na likolo, biso mpe tokosala ndenge wana biso soki bato balobi bokotize totie na chaque moto par cotisation $10, $5, bomoni yango eza ebele, omonake nono eza ebele wana nono wana ekoki te, eza ebele bambongo wana nono eza ebele tokokoka te. Bon alors soki ndenge tozokomobilize bino yango babit tozoluka bozala na groupe ya WhatsApp, bozala na YouTube, bozala place biso soki tolance baide comme ça bino boza wana botali soki likambo yango eza malamu tokokosala yango lisungi ekolonga na biso baso bolobi no mambala oyo totia biso nyonso tokokende biso nyonso, yango biti tolingi tomobilize bino bozala na biso, mobilisation wana ezala
eza mpona bamisement te bien non. Prenons les choses au sérieux. Tozwa yango vraiment tozwa yango mpo totikala na nsima. Nakoyebisa bino sikoyo. Bino nyonso ndenge boza wana. Oyebi kasongolunda ndenge eza wana, ezala cité, ezala wapi Kitende, ezala Pelende. Oyebi babatima basango batika. Yango wana kaka moto etikala wana mosusu mona ekenda bapane, mosusu epasuka. Eske batonga mpe nani yango atonga babatima ya sika na kasongolunda? Ndenge bamindele batika, ndenge kasongolunda etikala. Aloki biso bana kasongolunda tobotama ebele, tokokosangana, tokotia $1, chaque moto tolobi bon. Bongo wana ezokende na Kitende, bongo wana ezokende na Pelende, bongo wana tozokende ndambu malembe. Soki toza 5 000, chaque moto apesi $1. Tokozwa 5 000 non? Na 5 000 wana tolobi ke non, en tout cas il faut totonga ekole ya Kingunda wana. Tosombi basaki ya ciment, bayeke na Kingunda, batongi yango, makambo nyonso esili, ekozala malamu. Ekozala eloko moko ya malamu. Donc ndenge noko Nkabutusa na Suisse alobaki, donc ke soki mutu moko akoki komema verre moko ya muke ya mai, bien ndenge bafourmi donc bakendaka, chaque mutu azokomema kataka mwa mabele ya muke. Mais quand même bomoni ke termite eza wana ezomonana, et puis bokomona tono mpe kotonda na mai mpe etondi mbangu. Tozala na bolingo mpenza bisika tokuta puisque kasongolunda bandeko na nga totikala nsima, epuis biloko nyonso depuis basango bazala nzela ezalaka malamu te. Bomoni à l'époque basango bazala kosokipe na nzela wana mpona kosala kobongisa nzela wana. Soki biso bato ya diaspora bien bana kasongolunda nyonso tosangisi mbongo, tozwi mbongo, chaque moto soki tozwa 10 000, chaque moto apesi $2, tokozwa boni. Epuis tolobi sikoyo ke voilà toluki bacantonnier, topesi chaque moto par exemple 5 km, sikoyo azosala epuis tozofuta ye kamwa mbongo bamindele baza kosala ndeni bafuti ye kamwa mbongo, epuis bopesi ye babiloko lokola balos basucre savon mungu babiloko ya ndenge wana bobakisi, mais ils seront motivés, ils vont les faire. Bakosala yango bamindele baza kosala ndeni basango baza kofuta bango ndenge wana bakantine na biso te. Kamwa mbongo na kamwa los, kamwa sucre, kamwa elamba, kamwa savon, bango wana baza na bango. Bomona bakosalela bino mosala. Chaque moto bopesi soki bopesi 10 km, bomoni oyebisi longo awa tikuna eza yo, longo awa tikuna eza yo. Chaque moto na place na ye azobongisa nzela. Ça ira. Puissance yango nasalaka toujours appel na diaspora. Diaspora eza puissance biso bato toza na libanda. Tala ba Maliens, ba Sénégalais, ba Burkinabé, les Ivoiriens, tout ça. Qu'est-ce qu'ils font? Mais c'est ça. Namat na joli wana na France, ba Sénégalais basangisaka chaque mois 5 euros, chaque mois 5. Basangisaka ngo. Tala ba village na bango, eza na ba moulin ya manioc, eza na ba projet ebele ezokende. Baninga basalisa, mais oya biso toza incapable. Pourquoi bandeko na ngai? Pourquoi biso tokosala yango te? Yango Malcolm X aloba soki omoni mutu mosusu azo réussir, et que yo ozo réussir te, c'est que yo ozosala likambo moko ya mabe oyo ye azosala malamu. Eza bongo. Pourquoi pas? Même les Chinois bakopiaka baninga bazotala bayaka na poto bafoto bazwaka wana bakanisi ya nini? Bakokende bango ala babimisi ya bango. Tokomi na monde ya compétition. Il faut kotia mayele na biso au service de la communauté. Eza te oh non bakambi baze bakuyiba kya wide kiana. Non, eza ndenge wana te. Eza très important tosangana. Na tango tokosangana biso nyonso ekozala donc charge ya mutu moko te. Ekozala donc chaque mutu azo kopesa ndambu wana eke. Yango tosololaki par exemple makambo ya ba projet na noko Nkabutusa na Suisse par exemple tolobi bon ba projet yango tokokende na niveau ya éducation, na niveau ya santé, biloko tokosala yango ndenge nini. Yango atiaki quand même na kati bato balandaka ye na Facebook, atiaki makambo nazoyebisa bino ya $1, biso bato botama ya ebele soki toza 5 000 chaque moto apesi $1,
peut avancer, on peut faire quelque chose. Il y a bien comme tel. Batmususu, Bandimaki, quand même, Bazo, comme oui, je suis d'accord, je vais faire. Mais ma belle abisso, oui, les gens vont se pointer que non, on a cotisé. Mais, comme tant on cotisé, tout la moitié, c'est ça. Ba kwenda, ba fuila, ba kena bango, ba kima. C'est pas comme ça. Hein? Donc, bwana kubasala mambo. Omuntu oben battle bagiri engagement, ole diamu ne diamu diali tu feti sala di betukulu. Tu feti sala, tu sala. Hein? Kubwaku nde mutu mosi yandika yandi mutu mosi katasala benukulu ben bahika bazagele batatala kubwa batabula moko no kubwana kuba kwenda bakwenu. O tutakwende betukulu twende betukulu bala mosi. Tukala donc buskala ikanda. Kimu kituhonda kama wema cotisation mambongo batu bakuisa otu wele tutahoya ibwa wewe mabanje mambote ibwa betukulu twende tusia alu yandikidi tukamba tukusasha bwana mbutu yandiko tuyandikidi tubakamili wise babulu tsasia tuyandikidi batini ni batu beti batu kuno totuka donc hata die fois batu nzala donc bana kwa shukoge kwenda kuikima azawezi mbisi mzalala bima donc to bahonda bima byakulu batu batafanza manu bwabu tu bet bat mabanza betu tutanikinang donc ba politicien bisa to sadisi bwabu tu batanikina bisa otu mwene kime kena kuyambota alwa mwene bawe batu tu vota ko ben no otu tanikina bawo basala kukima tubaze lubazayanga bawe batu bana bakuisanga period tango ya vote biso luhuna mene mwene njile ya isalisa lubaka njila lubaka kuran lubaka mamba bungumba bwana bopamba mais bon ko bwa ko pende betu batani kinanga ba on sende basala betukulu tu fais sal maintenant en tout cas nazoko konde bango te donc ezaka ba bitine na biso ndenge ezali ba bitine na biso ya komona makambo ke basalelaka biso non eza ndenge wana te il faut biso moko tosala tozwa conscience soki tozwi conscience ke awa biso nyonso ifo totia maboko wana nde tokosala lembu mosi donc teta ngubako donc ibwa bwana donc soki batie donc totieke biso nyonso tokosala mpenza tokokende omona tokotize mpe tokokende tokoko ensemble nous pouvons faire beaucoup de choses tokosala makambo ebele tokosala makambo ebele ataka mwa camion ya pamba tokosomba yango mpe ezokende kuna makambo ebele ya kosala ezali sauf mabe ndenge tolobaka na baprojet oyo tokokosala botala bopito na biso ezalaka songolunda ezala bataka songolunda kuti te bakendaka soki na matamba so dikumuka donc mutu katuki dikukalunda mumalwe dikumukini kuna matamba solo muzende kende ku hospital abikutu byama mambo mana benu lutamona moko bien luwa moko mambo mana c'est grave malhôpital makulu donc mikisi katu mutobelele mutu fwene fluide aspirine de pamba di konde fluide mutu ata we $5 din konde fluide alors botala nano ba vieillard par exemple ba vieillard omona mutu donc afandi kaka na kati ya kamwa ndako na milinga donc no bo imaginer na msena ndenge wana aza na aide te aza na mbongo te aza na eloko moko te tozala na motema baninga bandeko na ngai tobotama ebele ensemble nous pouvons faire beaucoup de choses kaka bosangani na biso soki ezali tokosala quelque chose eza kaka te tozelaka il y a des gens qui peuvent aussi faire des choses bazali mpe mosusu batindaka biloko basalisaka bafamille basalisaka mpe bato mosusu bazali nazoloba teke bazali te mais nde il faut tosaute tokóma na niveau moko ya baassociation nde yango esalaka makambo na bapays mosusu ezala batanzanie kenya malawi zimbabwe baassociation nde soki esangani nde bango bato basalaka baprojet awa problème eza te biso bato oza na poto tokoluka place tokozwa bambongo ya mike problème eza nango te wana batine toyebi yango mais liboso il faut biso moko tozala na quelque chose tobanda obondela bamindele te tokobondela bango tokoloba keno voilà
biso moko toza na montate bino bobakisaka biso mabe nde sikoyo nde tozangi nde mpe bato oyo bakogere makambo bien sûr ke tokokende kasongolunda te tokende na hôpital ya kasongolunda topesi bango bakisi epui tozongi na biso non ekosalama ndenge wana te wana kuta eza deja kuna babanda oteka bakisi makambo nyonso oyebi bapays mosusu ndenge namonaki basala kamwa badispensaire ya mike ya leta kutu donc place bato bakokende opesi ya aspirine bacomprime ya pamba bazozwa yango ofede ces histoires comme ça peuvent marcher po oyo ya bahôpital ya minene corruption ezali moto akoservir famille na ye ayibaki biloko mosusu ebimi ateki na ye azwi bambongo donc on peut faire na niveau wana na kati ya kasongolunda wana na village grâce ya bacotisation grâce ya ramassage ya badon grâce ya makambo ebele oyo soki biso tosangani tokosala moyen ezali ya kosala biloko wana ya kotia kamwa badispensaire ya mike na bato ya bien vraiment ce qui manque c'est les gens bato ya confiance na bato baza na mentalité ya koyeba ke non awa eza lisungi ya biso nyonso il faut ekende malamu soki awa tobebisi c'est tout bato nyonso bato baza na nsima projet oyo ekozala ndenge wana soki tosali yango ekozala bien na niveau mpe ya éducation bomoni bino nyonso bomona bafoto ebele batableau kutu crée ya bamba crée ya bamba kote mosusu ntombo bakataka nani manioke epuis ekomi crée ya pamba bakiti ezangi balivre kutu toloba te batableau kutu mawa tro nous pouvons faire quelque chose tokoki kosala quelque chose bandeko na ngai eloko nini ezangi soki tosangani ke chaque moto apesi ndambo mais tokoki kosala quelque chose quand même baprojet oui na poto tokoki kokotisa baprojet place tokoki kozwaka mwa bambongo ya mike wana ekosalama problème eza te wana ekosalama mais liboso mobilisation na sensibilisation ya biso moko po tocomprendre makambo ke tozelaka bato te biso moko tokozwa solution na biso moko on peut se prendre en charge soki tokanisi ndenge wana tozokanisa ndenge wana ke awa il faut biso moko ndenge moko bomonaka bamindele baya kuna ndenge mpe bazalaki wana mai na kasongolo botala makambo namona na baprojet ebele mindele akomi na afrique asali projet mabe mpe bamindele basalaka il doit former des gens oyo bakoki koassure survie ya baprojet bamosusu baformaka bato te bango bakozonga omona projet wana ekufi nango ndenge mpe bamindele basala na kasongolunda wana mai alepoke mai wana na kasongolunda site bakokobimisa mai egoiskize te bamindele bango wana baza na courant na bango mpe baza na mai na bango bakamino na bango bazotambola ndenge ils n'ont jamais songé na population basala bolama population wana enervanga croyez moi nayaka na poto nakutanaka na basango wana nyonso nakutanaka na père Marc nakutanaka na père France Swinen na père Maurice aza kolakisa lepoke bafilme 3 naza na bafoto wana nafanda na bango na mesanga natuna bango o me ngai naza awa na Belgique epa na bino nazomona biloko bondikasi epa na bino bosalaki makambo je vous jure natiaka bango devant un défi puisque nayaka sama révolté nakomaka poto révolté nga makambo namonaka awa nga na biti oh comment mamindele bango mundele naza na couvent bango baza na courant baza na mai baza na mituka population kuta aza na mai te bazokosonge te babenda bazwi batio ata ye moke babendi mai papa bakotisi ntina kati ya paroisse wana mai bato bazoya kotoka mai kuna ils n'ont jamais songé à ça wana ça m'a révolté natiaka bango devant un défi père Marc père Maurice na père François Swinen ils m'ont dit oui notre ami mange na poto za kolia oui badetournaka bapesanga réponse kuta balonga te bayebi ke oyo akomi déjà poto amoni sikoyo ndenge biso awa tovivaka c'est pour ça mais non pitié eza ndenge wana te ezalaka ndenge wana te bakaka kobenda mai na kasongolunda toza na problème ya mai donc conscience wana il faut biso moko tozwaka yango soki tozwi conscience wana ekozala mabe soki tozwi yango le temps passe très vite et puis bajeune il faut balamuka bajeune il faut balamuka namoni na groupe WhatsApp vraiment félicitations na bajeune na biso il raisonne très bien eloko ezangaka bajeune baleader oyo akopesa bango baconseil leader oyo akolobela bango leader oyo akolakisa bango nzela mpo batambola
C'est ce que je remarque. Mais ils ont vraiment des belles idées. Baza na ba idée à kitoko. Et puis, baza ba jeune. Oh, attention, ba yaga quand même, tout ça mayele. Eza ba jeune, oh, bake, ba kuluna te. Eza ba jeune batangi. Ba jeune na biso, oh, batangi. Metala, bazoko tula na bango, mutu moko ako. Leader aza te akolakisa bango nzela, oyo akosunga bango. Oyo akoyoka bango, oyo akopesa bango valeur. Kopesa bango eloko basala comme ça, epesa bango valeur. Baza te ba leader wana. C'est pour cela, bon, babiso yo, na makasi oyo nzambe akopesa ngai, je me suis dit, nakobunda. Nakobunda penza na oyo bambula oyo etikali na nga, nakobunda penza, nameka kosala quelque chose na bisika na uta, nalamusa ata bajene ndenge nazoloba boye, nazokolamusa bango. Baprojet eza ebele. Baprojet eza ebele ya kosokipe ya baorphelin, bajeune mère, bavieillard, makambo eza ebele, eza kaka makambo ya nzela te. Makambo ya nzela wi na kasongo ezosenga, il faut kosala na bapoliticien ezosenga bambongo ebele, mais on peut faire un projet oyo tokotisa na niveau ya communauté européenne na soutien na gouvernement. Ça c'est possible. Mais baprojet ya mike mike ya kasongolunda, parce que nayokaka toujours oh, les politiciens bakobloke makambo oh, wana il faut baprojet ya mike soki bamama basangani baza mibale basomi monene na bango ya manioko, mais eza kaka projet te. Voilà les garçons oyo atiaki bataba wana bo azalaki na kasongolunda alingi bakoteka bataba na ye, eza idée moko ya bien, c'est une bonne idée. Question kaka ya koencadre bajeune kotia bango na nzela. Tokoki même banguba na yo banguba ya bamashine ya kosala huile, eza surtout huile de palme, eza bien te huile de palme. Alors que na kasongolunda nguba tozalaki à l'époque kasongolunda ezalaki kolesa, ezalaki top kasongolunda nani territoire na biso ezalaki kolesa bapopoka banga bayibela, ezalaki kolesa bokanga lonzo ntina kisasa, biloko ezalaki kouta na kasongolunda, babinzo basaka fufu biloko ebele, biloko ebele. Mais voilà kasongolunda ata ndimbula pamba donc yelala mene mutu eseyele donc etomeseya ayewa nde donc bawe banzange batonga bakala biaka bipiti rien kima donc c'est ça le problème misusu. Problème misusu toza nango koyebisa bajeune on a mal géré notre nature kime kiakulu kibouge kaka todia bapuku dia biakulu donc kibime bininga naye kun biakulu kaka kuhonda todia babu mwene ma conséquence to baka betu donc bana betu donc bana babuti kokumanyima bamona banzangi à l'époque utamona lukange lwele kuphelende ata lukumini ata kunani kuingete utamona banzangi badongo batatombuka batakwenda kumitima yika donc batasakana utabamona bwana melelo. Je ne crois pas que ça existe. Diambo, la nature, ça se gère. Wana environnement na biso pe il fallait tosala tokanisa kango te. Il faut ko kata nzete kolona ya sika. C'est la même chose pe na génération na biso. Les politiciens, la génération ya mikolo, il faut apprendre les jeunes parce que bango bat bango doit relayer. Mais non, les jeunes sont mal encadrés. Moutazo encadré bango azate, moutako lobela bango azate. Kima mosi ike levé. Mouto azate. Katukima. Alors que jeunesse wana baleke babetu luzingu bao bika bao lweneve. Malgré batu bagul batino kuitsaza, bayaka bagul bisa kuitsaza, kwa kuitsaza kwa ngikimi kena kwa. Donc mahata batu batino bakuma kuitsaza. C'est ça le problème. Alors qu'on a un paradis, donc dans le territoire de Kalunda, bana bazé diokome. Notre territoire vraiment de kitoko diena. Mamba mais bon, malgré que bambisi bagolo to bahonda, espèce be que bambisi balala. Même bapangolais, donc bon c'est que j'ai oublié donc je voulais essayer de yewande ko Kalunda donc chasse de comment ça à l'époque chasse de bakala sal de banzange bipiti. Mais babu chasse de comment de mikaka, damona bagidi bambo bola kata wala chasse de mikaka. Wala chasse mikaka.
À l'époque, c'était Moutoui, c'était Monoleba, et Piti, et Banzangi, tout ça. Si on pourrait apprendre, non, Koboma Makagu te, na tango azana bana mike. Puisque bana wana bakobota lisusu, ba makagu mususu. C'est ça, on devrait apprendre aux gens. Même bilanga bien nguba. On a déboisé tout à Gasongolunda. On a déboisé tout. Nazo yebisa bino bandeko na ngai, poto yebi ba valeur wana te. Bokende na ba Niger, botambola ba Niger, même Tanzanie on na kendaki. Mais c'est un désert. Baza na eloko te. Alors que biso tozalaki toza na Congo eza na forêt ya ndenge wana. Tala beauté eza na Congo. Yawe bima yawe tseka toyoka bima tobiarul toyoka wawe msitu to mititu miarul to mon Dieu mon Dieu. Il faut ba jeune mususu bazwa na domaine wana ya nature ya ko sauver nature. Maintenant nous pouvons que sauver ce que nous pouvons sauver. Hein? Tokobatela oyo tokobatela mikolo puisque ekoma ti na suka te yango mpo ozomona baérosion wana eza makambo ebele eza wana po bato mosusu baza na badésert bapays mosusu bazangi mai bazangi bazamba tout ça ifo kotala ndenge bazolela alors ke biso nzambe apesa biso biloko nyonso na niveau wana ifo tobatela biloko ifo tolamuka ya des jeunes qui doivent s'engager na niveau ya koprotéger nature baprojet wana ezali ya GT7 je crois Giz. Oui, donc c'est allemand. On pourrait faire des projets, un projet bandolongo kuna et panabino. Makamba projet to kolobela ngo lisusu po bino bo bando koma ba projet, so bo komi ba projet, il faut botindela biso ba projet wana. Comme ça biso to koluka awa, to beta donc batu, ba organisation nyonso place to kozwa isungi. Comme ça projet wana ezala financer. Ba projet ndenge bomoni pona nini makambo ekanga maka lisusu. Na koyebisa bango bino par exemple, na pesaki de la fois passée likambo ya exemple ya action miséror eza société ya balma oyo vraiment baedaka mingi na niveau ya bahôpitaux kotonga baekole nayebi bango bien bien baza awa na Aix la Chapelle na côté ya frontière entre Belgique na Allemagne donc baza wana mabe ya Congo puisque bato ya Congo bapesaka rapport te soki bato batindi bambongo bayibiyibi yango rapport mpe bakimi na bango. Par exemple, le diocèse ya Popo Kabaka, c'est l'évêque qui doit signer. Hein? Parce que le projet est accordé que l'évêque il faut signer. Par exemple, le l'évêque Nzala, évêque. Donc, il faut signer le projet avant de passer encore. Maintenant, le problème, qu'est-ce qui se fait que quand on a un rapport, il faut faire des rapports. Les Congolais vont faire un rapport, le projet peut wow. Alors ils oublient que la génération ekoya eza na besoin ya bafinancement ya baprojet wana bango donc ndenge nalobaka toujours na Congo eza motu nyonso akanisaka pa motu la majorité des gens bakanisaka unambaki lelo edie lelo ambasi kuna likambo mpasi eza te nakokanisa makambo alobi te lelo lokola nazwi lelo nalia lelo lobi okoya na kotala makambo alobi c'est comme ça on passe hein? Donc buka pondu lamba lelo lia lelo yango nga naloba il faut voir kotikaka avenir puisque eza kobebisa soki obebisi ozobebisa mpona génération mobima moto oyo azobebisa makambo azokobebisa po ye azomonaka alie atondi me azokanisa te ke na futur eza azokokoze tort moko ya monene na oyo bakoya baleki mpo bango bato bakozala na pasi il faut kotika environnement moko ya malamu mpona génération future soki tozosala ndenge wana te bakosouffrir mabe wana eza pasi koleka donc yango nazokobelela donc bajeune oyo ya biso balamuka oui je peux comprendre que bato bakanisaka eloko ya kolia donc na journée c'est le servi comme tel quoi donc moyen ozwa makanisi ya baprojet eza te bongo kobaka ti donc otamie bosika menele musuka obakili mwana ti matondo kwa nzambi amwana luku mukokila matondo kwa nzambi ala kidumbuki manisi atata nzambi matondo malau pe mambo makumele alors qu'il fallait tokanisaka à long terme comme tel projet oyo eza à long terme
ba projet ya moko c'était à long terme oyo ko aider baleki na ba génération mosusu yango ekozala malamu yango mpe kosalisa bato na niveau wana donc na niveau ya baprojet j'espère que tokozongela nano tobandi makambo ya baprojet te tokolobela yango et puis tokozongela yango mais bon baprojet eza ebele jamais tokosala baprojet puisque bamindele mpe basala yango ebele basali baprojet mpona bato sa bato na bango moko kosala baprojet il faut kotuna bato bato kotuna bango tokosalisa bino na ndenge nini bomoni ndenge nini soki tosali eloko ya boye eske koede bato mpe ndenge nini koyoka mpe baconseil ya baninga donc yango donc biso tokosala yango tosengaki tozosenga bato nyonso bakende na groupe na biso ya whatsapp puisque tozokabola mpenza baide ya kitoko a partir ya baide wana tozolobela makambo ya baprojet et puis tozokoforme bajeune ndenge nakozongela lisusu ndenge Thomas Sankara aloba soda oyo aza na idéologie politique aza na training eza donc entraînement ya soda aza na entraîner te na soda oyo baentraîner na niveau ya politique te na niveau idéologique te aza vrai criminel puisque moyen comprendre te mwana leki mwana disons un jeune oyo aza vraiment entraîné idéologiquement te et politiquement te bon ce jeune là va rien comprendre akosala nini akowela kaka libumu ti nzala donc akokanisa te epe kase evole mpona nzala ye azokanisa te ke ligable oyo avole otami ye efanda wana puisi yango ligable magasin wana moto ezolesa bato akokanisa ndenge wana te puisque idéologie wana aza nango te baide wana eza na motu na ye te ye azomona nzala c'est comme on dit pour bakulu na ye bazokotie pour survivre bazokotie mpona nzala eza c'est comme ça puisqu'ils n'ont rien ils n'ont pas un métier ils n'ont rien dans leur vie ils n'ont rien à perdre bango liwa bamonaka yango eloko pamba donc c'est ce que nous devons éviter mpona bajeune na biso puisque bajeune na biso yaka sokolunda baza mayele mpenza mosusu baza na libanda ya mboka mosusu baza na basokolunda mosusu baza na kisasa donc biso bamikolo il faut tolakisaka bajeune nzela il faut kopesaka bango baide puis tobosana bisika towuta te territoire na biso tobosana coutume na biso te tobosana territoire na biso te makambo nyonso eza na maboko na biso il faut totia yango na maboko mpo makambo nyonso ekende malamu na niveau wana vraiment ekozala malamu soki tokoki kolakisa bajeune makambo ebele comme ça bango bakozwa relais yango biso tozolinga yango nazokobenga bino bajeune donc bino bajeune na bakulutu bino bakulutu na bajeune oyo bazali capable bamoni ke vraiment ya mbala oyo il faut tosangana mpo makanisi na biso totia yango place moko ndenge nazoloba il faut mettre notre intelligence au service de la communauté donc mayele oyo toza nango totia yango na ntango toza elongo totia yango na kati ya sani donc na au milieu donc toza elongo mais sani eza na katikati donc tozwa mayele tiaka moto amemi mayele na ye atie na sani wana oyo eza na katikati comme ça et aider bato nyonso c'est ça un peu le flambeau komema flambeau kopesa je me rappelle passé ndenge alobaki omoni eza lokola sport oyo moto amemaka eza sport ya olympique oyo bato bakimaka mbango moko il faut azwa alire ya mbangu na bato na ye comme ça agagner espace et mosusu wana koya apesi ye acontinue et ça c'est exact comme ça ndenge mpe nazotala minute j'ai encore 10 minutes comme ça tosili ça parce que nalingi nasala exactement 1 heure mpona émission na nga ndenge nakanisaki nakasongolo na bandeko na ngai nakolakisa bino baimage namona à l'époque ya mobutu basala baza kobenga flambeau monument moko eza wana monument wana flambeau ezalaka liboko ya mobutu te na moto ekweya sikoyo bango na kasongolo batiaki bazwi tono batie na likolo alors que nous avons vraiment bajeune oyo bakokosala sculpture moko boyo ya kitoko ya kitoko batie wana biso nde bato ya diaspora ou bien bato oyo balingaka songolunda eza kaka saki ya ciment quelque saki ya ciment donc
basali ka mwa flambeau wana bien batie sculpture moko ya kitoko ata ya mama batia yango na likolo wana. Et c'est pas quelque chose qui demande beaucoup d'argent. Et puis kobongisa ba village na biso ezosenga bambongo ebele te biloko mike mike kaka ekosala biloko mike mike, donc des petites choses. Mais tozala kaka na amour na amour soki amour wana ezali mais biloko wana eza biloko ya mike tokosala yango. Mais comme amour ezangaka biso nyonso tokoma kowela kokende Kisasa totikaka bamboka na biso, mais un jour nous allons regretter ça. Vraiment babiso tofandi poto depuis kala vraiment soki mboka wana Congo ezalaka bien je n'ai rien à foutre ici nakokanga biloko na ngai naye kofanda na bino kuna puisque je sais que nakozala na stress te na bandoli ya bio naza na kamwa ndako na ngai calmement babusiness ezokende bien. Mais qu'est-ce que je veux foutre ici soki vraiment mboka ezotambola bien mais nakoya nazala na bandeko na ngai elongo koseka nasekisa bino na kati ya village donc toseka ata ngoma yana bata ikina nakozala na plaisir moko ya makasi malgré que bino bato bozomona potopoto eloko ya balunga eza na poto nini, mais malgré oui kama mosala oyo tosalaka mais c'est pas une vie, c'est pas une vie tokanaka baloto te nde bato bakanisaka non non non. Mais na kote oyo ya ezalaka wana weekend samedi yo wana oke kotala mama leki oke kotourne oza na bato ozokomona oke kosalisa babola oke komemela bango mai tout ça. Mais non, cette histoire-là, il y a famille awa na poto eza teke ndenge ezalaka. J'aimerais bien vivre ça et tozalaki bagene même na kasongolunda wana donc toza kosala toza kobenga liyoto okenda na bamai bolambi biloko bozolia bozoyemba et puis biloko nini en tout cas on était ezalaki des histoires que j'aimerais bien faire nazalaki mwana moke. J'ai fait ça nakosekisa bino nasalaka yango nakendaka voyage na Tanzanie comme donc mbula ezobeta nazwaka nostalgie moko nalongoli bilamba nalati kilote donc mai wana ya nasokoli mpenza na mai ya mbula ko ça va nazalaki na plaisir moko ya makasi ça m'a rappelé en face na ngai na kasongolunda nazalaki na esengo moko à mon âge je l'ai fait à mon âge donc nasali yango donc na mai ya mbula wana ezokwela batole nazokosokola na ngai natie sango non c'était nazalaki na esengo moko ya kitoko donc ça m'a rappelé donc mboka na biso donc yango bon etikali 8 minutes bon na 8 minutes j'espère nakobakela yango puisque masolo mpe eza ebele nakokokisa yango 8 minutes wana. Alors langue na biso na ndenge ya kiyaka namonaki jeune garçon j'espère que nabungisaki page na ye garçon moko asalaki Facebook na ye mpona bato balingi bayekola kiyaka mais c'est une bonne chose dommage que j'espère que kolanda ngai soki kolanda ngai sala biso sala linke donc na bana kasongolunda comme ça bato mosusu bakokoyekola kiyaka eza une bonne idée puisque kiyaka yango eza facile te mais bato mosusu ebunga bango donc maye bayekola yango eza te yango nalobaki na livre bomoni donc je vais essayer na kosala effort ya monene komsa natala soki ndenge nini nakoki kotianga na internet livre oyo comme ça bino bokoki what means download donc télécharger yango donc comme ça peut vous servir à beaucoup de choses eza bien yango edaka ngai avec j'espère que 30 ans naza koloba quand même yaka mais ebungaka mwa moke mais avec ce livre là je puis vraiment kozonga na niveau moko ya bien nalobaka kiyaka eza monoko na biso il faut être fier de ça à l'époque je nazala koseka mingi bandeko na biso bazala kokoma baministre ezalaka ezala na songolunda ezala na kopoka ba même soki batie bango na ministère soki amoni bandeko na ye bayaka bazoyaka bazoloba lokoyi koyaka luyamba luyaka wana baluwaka ndenge bayaka luyamba lukoyi eyaka mais quoi c'est quoi ça il faut pas avoir honte ya koloba kiyaka il faut tolobaka monoko na biso kutu eza kitoko tutula ndenge baloko tutu donc oya abwe mwana mama abwenge mutu mbote wene abwe kuna abwe bene abwe bana kiese donc il faut koloba faut pas bomonaka soni eza langue na biso soki bozoloba yango ekokoma donc mawato ekokufa nango yango bozomona tosala lobbying ndenge nalobaki ya makambo nyonso culture langue
makambo ya territoire na biso développement makambo nyonso ifo tosala yango. Donc bolamuka lusikama benukulu kokoriko lusikama koko kata lusikama kokoriko lusikama benukulu lusikama twenda bana bakiambo bana bambele abet batu to nata diawe ulendo lokiambo ulendo lokiambo to nata embele poko mana tutasala diawe komanima bet botu moye bet batu obeto ole bana bakiambo à l'époque collège ntemo à l'époque pelende à l'époque ngunda awobye kolo tokala biao batu batakuisa kwana batalonga à l'époque fiekite tokala diao wabuka kalunda de kabulu kumanima abotu hoende bet batu bana bakiambo tokala tusala kukim wow bon sita lukamba luisa betu tusapa tokali kande ki mos mosende to yawe mosende to hana de ende kiambo to hana lukumu to sangana betu otu kaka mazuma pamba kuhoi tutasala kukima kamboteko otu tawende bana bakiambo twende bana bakalunda bana bambele ibao ulendo lwana petokala lwao mosende tumoni kunjala kuna kalunda mosende batu pe badianga mbote mosende mamba makala kwana mosende bime biako bekala bia mbote mutu kala lulendo nge mutu lulendo kaka lulendo badialoko ukala bule nge mutu lulendo lopamba kima katu kima wena kyao bwana kwa mbote ko bana bakiambo abantu bambele ibwao to sangana mosende to sala to hana tukabus kalunda dia to hata dia kalunda kuna dia kala tukabus kalunda dia tete dia kala dia se popo kabaka impele dong ma hata mana ma mosende mbatu bele kuitsa hata maka biba biya ku kalunda be kala tuka yembisi yenguba bima bia kafe zumbu bima biangulu ko be kala tuka bima biana ko kalunda be kala tuka bima biana ibwawa bana ba mama bana bakiambo mogo dienu mogo menita lukamo mogo dienu pardon nazo senga bino pardon ya mbalo yo donc boyo kela ka pe batu nazo luka iloko mogo te naza politicien te naza mutu te naza mutu pamba nazo luka iloko te na iloko nazo luka penza territoire na ngai ekende liboso nazo luka tolamuka tobongisa territoire na biso bisika towuta nazo luka ndenge tolobaka bana bakiambo bana bambele soki mutu amoni akenda kasongonda alobi oui kasongonda eza na bana na ye bazobunda penza tala ndenge ebongi wana nde fierté na biso ekozala yango nazo kobenga bino nazo kobelela chaque fois bino bozolala ngai nazosala video awa ngai nalalali te donc naza na eloko moko na kati ya motema ezotinda nga lamusa bango bakamba basikama eloko ezotinda bakamba basikama yango message naza nango mpona pesa bino j'espère que tobanda na partie ya bamission oyo donc Facebook WhatsApp télévision wana biso tosali eza mpo bino boloba biso toloba nazo kosenga bino bote ata bana kaluka osalika mwa reportage tomona kaluka ndenge koma bandeko na biso bayaka ndenge bazosofre mwana bumbu mwana masina bosalaka yango botindaka biso baimage wana tomonaka mpe baimage wana ozalaka songolona ozalaka mwa smartphone na yo tindela biso wenda bakabi yawe foto malembe kasongolunda bakili mukuna mamba mbenga bima byakulu ata bato bayulanga baka ata mwana smartphone dyako bayulanga batabwe benu boluta mona boluzole balusadisa jouer un peu du journalisme quoi bayula ça va nous aider hein mwana reportage de keke bakilili tuitikilili ebetu tusilili mu YouTube eba bwana tuzolele en tout cas voilà donc voilà au point là inertia de tata la tango yawe inertia de ibwa en tout cas prochainement on va essayer un peu de tocal d'être précis manatazol tout ça là ma projet oui batubaki batazol barane auto hindi di enero mais pesa kaka enero te soki balobi kutosangisa enero non 1 euro kaka te donc pesa 2 euros 3 euros bamosusu bapesi 5 10
d'après ma volonté na bino. L'essentiel que bozala na volonté ya kopesa. Puisque soki bopesi oyebi ke ma bolamu ekosalama ke nga mpe natiaki wana mpe motema na yo ekozala bien, nzambe akopambola yo okozwa ebele na nzambe akopambola yo okozwa ebele ya oyo otie 2 dollars otie 3 5 otie yo okozwa plus de ça na vie na yo ezala bongo. Voilà, merci. 1 heure yango wana ekoki na moni 7 minutes eleki. En tout cas merci mingi na bino banso bolanda video oyo. J'espère que bokosepela na oyo nalobi nakozela bacritique na bino comme ça m'apprend ngai eza ebandeli na ngai ya kosala bavideo nasolola na bino par video comme ça ekoapprendre ngai ndenge nini nakomarche nabongisa nayeba kopona basujet na ngai nayeba kosolola na bino wana nde ekozala malamu matondo me na bana bakiaka mpwe merci mingi nzambe apambola bino bisika nyonso bozali esili merci.